Azalaka ah kutu kutu bazwele mbanda mutu mwindu eh? Métis ana basak na ye mpe ebele ya Chanel. Tala mama kitoko asekaka te yaya naki métis ne bayebisa ye mpe alamba lia bakrele fia shoko fia masina yo ozwa fia kingabwa yo mbala oyo tookrele ofia kingabwa kota bamabele elisi kota mai bafi moko baliaka ngolo yo ozwa diversaire afia chocolat mais naturellement yo vandaka na divorce ana boya kosigne mais yo okozwa deuxième épisode ya Cindy Masina te kingabwa mona moninga no te atikala na aspect na charisme alamba lia wana aspect na charisme ozanga mobali yaya toka le fufu de même mbadi ti ero nga so nayaki na libala ero na wana makambo ya koloba na live a eh ero mbe naza kuna nazo repasaka bachemise ya mwana wana mpe aza motu mokie boye zela ekoma monene ta moto ya moto mbe ero naa na libala yango kaka korepasse na kaka liboso ya fere ti mais lokola olingi orejoindre biso ma chérie soyez le bienvenu yaka tobetaka na biso masolo yo mpe tyaka kaka bafoto na bastati opesa matière biso mpe kolo TikTok okanga toza te tokozala te kote litama ekpeya toza te d'accord kote kokoma oyo moko monene moko mokie ma chérie ere ekokoma o nsima na ngai ezwi infection a nazoloba bato nyonso bino moko bino moko ee bozoyoka bozomone makambo yo yo osalaki ndumba na libala olobaki yo osigne divorce te ma chérie atosigne te après 2 ans justice ekopesa divorce ata bokosigne ya toya deya na 2024 dans un mois tokokota 2025 soki tokomi 2026 na début ya 2027 justice epesa divorce oyebi te yo boya no kosigne divorce mpo okanisi soki oboyi okangi biso singa okangi singa te okangi singa te eh, yo kosigne divorce te me tobala kaka na miso ata tobala civil te yo omona mare naturel mpo yo ndire bato bakopesa vertige ya bafille naturel lokola basara Sara Likoko yo ndire vertige no okoka bafille naturel te mbalo yaya leka mopanzi kuna ya banaturel yaya leka kuna na bashoko mpo na moni nzela biso bato ya choko toza na complexe ya bafi ya shoko yaya zonga na shoko soki motu moko akufa te soki bokanga biso bandoki awa te o bazongisa mai bazongisa bato babela maladi ya ssa yaya okoka shoko naturellement belle oza na batalent te botsu. Bonjour à tous, bonjour au Kofifi, voilà, donc je fais... Emata omoi biloko wana, kokanisa te kolia mbongo ya Dieu merci Mbokani ofele. Je te rappelle kaka, kokanisa te kaza yuma, ayuma te. Oyo asalaki wana ezalaki kaka juste kolakisa bolingo. Mais lokola bino bato bamvuta, soki balakisi yo bolingo, okanisi moto aza yuma, yo okanisi oza nzunzu. Ma chérie, ocomprendre ke wana nzunzu te, yuma bara yanki. Omoniki yanki wana, ozomikanisa yanki oyo, ozokanisa na femme forte, nayaki na libala na obima na bomengo. Ma chérie, kowelela nanu te, kowela koganga victoire te, mpo na match esili te, na bitumba esili te, koganga na victoire te, na obimi yanke te. D'accord? Na Bible elobi: vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Ah non, tokomi ata na katikati te, to wana na début. Sikoyo ti tokomaka na fin, yo ndenge nini omimoni deya yanke avant? Ndenge nini omimoni mokala mushi? Nangi ka na rappeler, omoni appartement mama na avandaka na Belgique, oyebi ke Dieu merci Mbokani moto asomba. Omoni mayele, okanisa koya mayele, mama abino ose retrouve libanda. Ocomprendre ke boule contre boule. Yebisaka mama abino bando okanga bavalise na appartement na avandaka, eh? Oyo na yo oyebi ke Dieu merci asombela mama abino. Loba na mama akanga bisaka, akotisaka demande na social, bacréele ndako ya social. Bamakangu na wana, baministre baoyiba mbongo na gouvernement, basombela no mama ya bino ndako. Totala kichiza wana oyo yango moto so abotami chiza, ata alati alliance, chiza ezobenda ye. Mama ye nayebaka te, bandumba oyo nyonso bavanda na ndako ya mabala, félicitation. Surtout mwasi ya mwana oyo nani, mwasi mwa mwasi oyo mobali na zela azalaka nani ye, nkombo ezokima. Tala tanda avanda na libala ye mpe pite auti na kipite. Tala nkombo mobali, Marlene Silama. Silama mpo bapite lokola yo bavai na mabala, toza na bango ebele. Oya motali ta yo na eloko olakisa biso ya sika te, oza na eloko ya sika kolakisa biso te. Omoni basi bandumba neti yo na mabala na Congo, toyebi bakoma bango kosambela basilama, tozaza na bango, tozaza na biso na bango. Me bavai na bango mabala na bango, yo soki yango olakisa biso nini? Ke liboka pilipili esila solo te. Ah ma chérie, na bassin nini yango, na libele nini? Eh yaya, boni boye? Oyebi na ndenge mabe te, ewaki na ndako ya Dieu merci Mbokani, na ndako omono jolie fille, oyebi komona na kicélibataire, na komomona wana badéfauts ebele ya retouche wana baosala. Na ndenge mabe te, kicélibataire elakisi t'as trop de défauts, ma chérie. Wana na problème awa, omoni awa no etonda te, bakota misuni ya na retouche awa na yo. So batie mai, mai ekoki kovanda, ata supu ekovanda na retouche, eh? Bakata te lo omona mopende, balongoli yo parti mo, babaka awa ya ifo babako awa. Zonga Turquie wana, problème awa etonda te. Na zoome mpe bafoto mpe wana manka, oyebi sikoyo na imagine okovo. Non ma chérie, te manche wesh, kosa risque te. Oyo na suki boye, ndenge na ye akomeka te, kozwa risque boye te, boye komeka te. Mpo ngai ata nalongoli babilo ya matoi na baolo mpe palata, oyo nyonso ezali ya Nkolo, na ongenga kaka. Me ngai na basimbisimbi te, zolo oyo naturel na basimbi te, rien na mpe na babouton nanga, batache Martini Cosmétique osisanga malembe malembe, batache nanga na babouton. D'accord? Oyebi, namoni yo mpenza na kicélibataire te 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 te. Ya wana bilo ebele obongisa na divorce yango, soyeka elo ya liboso, teka na lopango moko, mibongisa nzoto te. Wana bilo ebele biso tose tosa nsima nde tozalaka boye, toya bamakolo x wana, badéfauts na biso ebele, tosa nsima. Bino sikoyo bato bozanga badéfauts, bokokaka koassumer nde Nzambe atinda bino na mokili te. Yaya, seko wana mosala ebele osala na nzoto mabe no mpenza ebimi na kiseba. Yaya, oyebi ya na bato misusu mibali bakouvraka bango, eh? Eya na basi ebele mibali bakouvraka, eya mpe na mibali ebele basi bakouvraka bango. Wallahi, neti nga nacouvra mwana na motu mokie, aka boga ta banda na tika ye bato ba. Donc oh, Lelo akonda ye, lobi ya monene, akomaka ya sante lokwanga. Soki vitamine eza te, tala ye mokolo akomela vitamine. Tala soki pati esili, ayindi. Bomoni nga pati ezongi, ezorefiseke pati eye, eh? Akomaka sante lokwa sante ezokende, ezozonga, bote ezokima, ezozonga ya bote. Tokomolanda bote lokwa connexion. Nde namoni mwana elongi akoma obimisa. Mwana alingi vie ya kicélibataire, alingi vie ya liboka pilipili esilaka elongi te. Abimisi elongi moko na bi yo yo ti tobandaki kobengo madame oaka boye. Eh, Dieu merci, mbokani ya moto akozipa. Dieu merci, mbokani azipi ko tomona ko nzeye moto ya malonga, fille de classe, tomona fille de wow. Tala libata rouge sito sito. Omoni yo na mwana okutu Didi. Nazwi Didi fo nasola na Ridi wana atrompe so Didi te. Yo toute ta vie baotrompe yo kaka na vie ya kichiza oyo. Moto ya liboso baotrompe yo nao na mwasi ya ndako kuna mpo oboma libala. A okeki chiza, okeki ndumba. Sikoyo ya baolala epa mwasi ya ndako, balali na yo te, oboma mpe libala kuna te, obomi ata. Ma chérie, on est dedans, signer divorce, eh?